Mokanda ya minei ya bapsaume, kobanda na psaume 90 to 90 kino na psaume 106. Tobandi na psaume 90 to 90. Sous-titre na yango mokuse ya bomoi. Nkolo, bileko na bileko, yo moto ozalaka esika na biso ya kobombana. Liboso ete osala mokili mpe obimisa bangomba, ozalaki Nzambe mpe okozala kaka Nzambe seko. Yo ozongisaka bato mabele. Olobaki, Bino bato, bozonga epai bouti. Na miso na yo, mbula 1000 to 1000 ans ezali mokuse lokola mokolo moko oyo esi eleki, to ngonga moko mpamba ya butu. Osilisaka bomoi ya bato ndenge mpongi esilaka na ntongo, lokola lititi oyo esalaka se mokolo moko. Na ntongo yango ekoli mpe ebimisi fleur, na mpokwa elembi mpe ekauki. Ya solo, Kosilika na yo ebomaka biso, kanda na yo ebangisaka biso. Otie masumu na biso liboso na yo, Nkolo. Kongenga na yo emonisaka basekele na biso polele. Mikolo na biso ezali kokatana mpo na kanda na yo. Bambula na biso ezali kokende lokola mopepe. Bomoi na biso ekoki kowumela mbula 70 to 70 ans to 70 to mbula 80 to 80 ans mpo na bato ya nzoto makasi. Kasi yango ezali kaka bomoi ya mpasi mpe ya mawa. Elekaka noki mpe tokendeke mbangu na liwa. Nani akoki koyeba ndenge nkanda na yo esalaka? Nani abangaka yango ndenge ekoki? Lakisa biso ete mikolo na biso ezali moke mpo tozwa mayele, Papa. Zonga, Yawe, yokela basali na yo mawa. Okosilika na biso tii ntango nini? Kobanda na ntongo totondisaka biso na bolamu na yo. Bongo mikolo nyonso tokosepela, tokoganga na esengo. Pesa biso mbula ebele ya esengo, ekokana na bambula oyo omonisaki biso mpasi. Lakisa basali na yo misala oyo osalaka, lakisa bana na biso lokumu na yo. Nkolo Nzambe na biso, bolamu na yo ezala na biso. Tia maboko na misala na biso. Yo moko tia maboko na misala na biso. Psaume 91 to 91. Yawe abatelaka bato na ye. Sous-titre. Yo moto omipesaka na Nzambe, obombamaka epai ya Nzambe ya nguya, loba na ye ete, Yo ozali esika na ngai ya makasi oyo ebombaka ngai. Ya solo, ndeko, loba na Yawe ete, Nzambe azali esika ya makasi oyo ebombaka yo. Nzambe azali Nzambe na yo, otiaka motema epai na ye. Mpe Yawe akolongola yo na mitambo oyo batielaka yo mpe na maladi oyo ebomaka. Akozipa yo na mapapu mpe okozwa esika ya kobombama na se ya mapapu na ye. Bosembo na ye ebatelaka mpe ebombaka na bafleshe nyonso. Na butu okobanga likambo moko te, ata maladi ya mabe oyo etambolaka na molili. Na moi, monguna moko te akobundisa yo. Ata na midi, moi ekobeta yo na motu te. Ya solo, ata bato 1000 to 1000 bakufi penepene na yo, ata bato 10 000 bakwei na pembeni na yo, eloko moko te ekoyokisa yo mpasi. Fungola bobele miso mpe okomona ndenge bato ya mabe bazwaka etumbu. Pamba te okoki kobombama epai ya Yawe, okomisi Nzambe ya likolo mobikisi na yo. Pasi moko te ekozwa yo, mabe moko te ekokwelela ndako na yo. Yawe akotinda baanzelu na ye babatela yo bisika nyonso oyo okokende. Bakomema yo na maboko na bango mpo obeta libaku te. Okobanga bantambo to banyoka te. Okokoka konyata nkoi to elima. Yawe alobi, Nakobikisa moto oyo alandaka ngai, nakobatela moto oyo andimaka ngai. Soki abeleli ngai, nakopesa ye eyano, nakozala na ye na ntango ya mawa, nakokotela ye, nakokomisa ye moto ya lokumu. Nakopesa ye bomoi molai, ngai moko nakobikisa ye. Psaume 92 to 92. Sous-titre Kopesa lokumu na Yahweh. Yahweh Ezali malamu mingi bakumisa yo mpe bayembela yo, Nzambe ya likolo. Ezali mpe malamu mingi basakola bolingo mpe bolamu na yo na miziki, lindanda mpe likembe, banda ntongo tii na butu. Yawe, misala na yo esepelisaka ngai. Nazali koganga na esengo mpo na nyonso oyo osalaki. Yawe, misala na yo ezali minene, mpe makanisi na yo ezali mosika. Bazoba bazali komona yango te, baoyo bazanga mayele bayebaka yango te. Bato mabe Bakolaka lokola matiti, babimaka kitoko lokola ba-fleur, nzokande bango nyonso bakosila libela. Kasi yo, Yawe, ozali seko Nzambe ya likolo. Ya solo, Yawe, banguna na yo bakokufa, bato nyonso oyo basalaka mabe bakopanzana. Opesi ngai makasi lokola mpakasa, Oyokisi ngai esengo koleka. Nakomi komona ndenge banguna na ngai bazali kokweya. Nakomi koyoka ndenge bato mabe bazali kolela. Kasi bato ya bosembo bakolaka lokola banzete ya mbila. Ya solo, Bato ya bosembo bakolaka lokola banzete ya mbila, bakomaka minene lokola banzete ya cedre ya Liban. Bazali lokola banzete oyo bakona na lopango ya Yawe, oyo ezali kokola na miso ya Nzambe na biso. Ata yango ewumeli mingi, ebotaka kaka, etikaka etikalaka mobesu, ezalaka ntango nyonso na mai na yango. Ya solo, ata yango ewumeli mingi, Ebotaka kaka, etikalaka mobesu mpe ezalaka ntango nyonso na mai na yango. Bango bazali kosakola ete Yawe azali bosembo, abongwanaka te, azali libanga oyo ebatelaka biso. Psaume 93 to 93, sous-titre Yawe azali mokonzi. Yawe azali mokonzi, alati lokumu lokola elamba, amikangi bokasi ndenge bakangaka mokaba. Ya solo, mokili epikama makasi, eninganaka te. Yawe na biso azali mokonzi, alati lokumu lokola elamba, amikangi bokasi ndenge bakangaka mokaba. Ya solo, mokili epikama makasi, eninganaka te. Yawe, kiti na yo ya bokonzi epikama banda kala. Uta na ebandeli, yo ozalaka, ozali mpe mpo na seko. Banda kala baebale ezali kotomboka, ezali kotia makelele, ezali koyokisa mingongo na yo. Kasi yo, Yawe, ozali na nguya kuna na likolo. Koleka makelele ya bamai ya ebale, koleka bambonge ya makasi ya ebale monene. Mibeko na yo ezali mpenza ya solo, Yawe, ndako na yo etonda na bosantu mpo na bileko nyonso oyo ekoya. Psaume 94 to 94, sous-titre Yahweh abundelaka bato oyo banyokwamaka. Yawe, Nzambe oyo apesaka bitumbu, Nzambe oyo apesaka bitumbu, omilakisa. Zuzi ya mokili mobimba, omimonisa. Zongisela bato ya lolendo mabe oyo basalaka. Tii ntango nini bato ya mabe bakozala kaka kolonga? Yawe, tii ntango nini mpenza bazali komikumisa mpe koloba maloba mabe? Bato nyonso ya mobulu bazali kotombola mapeka. Yawe, bazali konyokola bato na yo, bazali kosambwisa ekolo oyo ekoma ya yo, bazali kosilisa bapaya mpe basi oyo bakufela mibali, bazali koboma bana oyo bakufela baboti, bazali koloba, Yawe amonaka ata moke te, Nzambe ya Yisraele ayebaka eloko moko te. Bino bato bozanga mayele, bokeba! Bino bazoba, ntango nini bokozwa mayele? Yawe atiaki matoi ya moto akoki koyeba te. Ye moto asalaki liso akoki komona te. Ye moto abongisaka bikolo akoki kopesa etumbu te. Hmm? Ye moto apesaka bato mayele akoki kozanga yango? Yawe amonaka makambo oyo bato bakanaka, ayebi ete ezali kaka mopepe mpamba. Yawe, esengo na moto yo osembolaka, olakisaka ye mibeko na yo. Akoki kozala kimia na mokolo ya mawa, nzokande moto ya libulu Ya solo, nzokande motambo ya libulu ezali kozela bato ya mabe, pamba te Yawe akoki kobwaka ekolo na ye te. Alingaka seko bato oyo bakoma ya ye. Bakozongela kokata makambo na ndenge ekoki, mpe bato nyonso ya mitema malamu bakolanda bosembo. Nani akosamba likambo na ngai liboso ya bato ya mobulu? Nani akokotela ngai liboso ya bato oyo basalaka mabe? Soki Yawe asalisi ngai te, mbele nakomaki noki na mboka ya bato bakufa. Yawe, nazalaki koloba, Nakokweya, kasi yo osimbaki ngai na bolingo na yo. Ntango natondaki na makanisi na motema, olongolaki ngai mawa mpe opesaki ngai esengo. Yo ondimaka mobulu ya bazuzi ya mabe ata moke te. Bango balandaka mibeko te ntango bapesaka bitumbu. Bakanelaka bato ya malamu, babomisaka bato oyo basalaki mabe te. Kasi Yawe azali esika na ngai ya makasi, Nzambe na ngai azali libanga oyo ebatelaka ngai, esika nabombanaka. Azongiselaka bango mabe na bango, akosilisa bango na mabe oyo bango moko basalaka. Yawe Nzambe na biso akosilisa bango. Psaume 95 to 95, sous-titre Kokende koyembela Yawe. Boya toyembela Yawe na esengo, azali libanga oyo ebikisaka biso, tokumisa ye. Tokende epai na ye mpo na kopesa ye merci. Toyembela ye banzembo, pamba te Yawe azali Nzambe monene. Yawe azali mokonzi monene, aleki banzambe nyonso. Atambwisaka makambo nyonso na mokili mobimba, banda na se ya mabele tii na basonge ya bangomba. Ebale ezali ya ye, mpo ye moto asala yango, na mpe mikili nyonso asala yango na maboko na ye. Bokota, tokitisa mitu, togumbama, tofukamela Yawe oyo asala biso, pamba te ye azali Nzambe na biso. Biso tozali bato oyo ye abokolaka, tozali bameme oyo ye moko atambwisaka. Boyoka lelo maloba na ye, bosala mitu makasi te ndenge bakoko na biso basalaka na esobe ya zelo, mokolo basengaki ngai mai na Meriba mpe na Masa. Bamelaki ngai mpe batiolaki ngai. Ya solo, bamekaki ngai mpe batiolaki ngai, ata bamonaki makambo minene oyo nasalaki. Mbula 40 to 40 ans mobimba bayokisaki ngai motema mpasi. Bongo nalobaki, Bato wana babunga nzela, bazali koboya kotosa mibeko na ngai. Yango wana nayokaki nkanda mpe nakataki seleka ete bakokota na esika na ngai ya kopema ata moke te. Psaume 96 to 96. Sous-titre Yawe azali mokonzi. Boyembela Yawe nzembo ya sika. Boyembela Yawe na mokili mobimba. Boyembela Yawe. Bokumisa Nzambe na biso. Mokolo na mokolo bosakola ete bobele ye moto abikisaka. Na bamboka nyonso bolakisa bato lokumu na ye. Boyebisa na bikolo nyonso misala na ye ya kokamwa. Pamba te Yawe azali monene, ebongi bakumisa ye. Aleki banzambe nyonso mpe nguya na ye ebangisaka. Banzambe ya bikolo ya bapaya bazali kaka bikeko. Ezali Yawe moto asala likolo. Lokumu mpe nkembo ezali ya ye. Nguya mpe kitoko ezali na ndako na ye. Bopesa Yawe lokumu, bino bato ya bikolo nyonso. Bopesa Yawe lokumu mpo amonisi nguya na ye. Bopesa Yawe lokumu mpo azali Nzambe ya Israele. Bomemela ye mabonza, bokota na lopango na ye, bofukama mitu na se mpo alakisi bosantu na ye. Bolenga na miso na ye, bino bato ya mokili mobimba. Bosakola na bamboka nyonso ete Yawe azali Mokonzi. Ye apika mokili makasi, yango ekoki koningana te. Ye moto akataka makambo ya bikolo nyonso na bosembo. Likolo na nse esepela, mokili mobimba esala feti. Ebale na biloko nyonso oyo ezali kuna etia makelele. Banzete nyonso ya zamba engenga na esengo. Ya solo, banzete nyonso ya zamba eganga na esengo. Pamba te Yawe azali koya, akoya kobongisa makambo ya mokili na bosembo, akotambwisa bikolo nyonso na boboto. Psaume 97 to 97. Sous-titre Bokonzi ya Nkolo emonani na nkake. Yawe azali mokonzi, mokili mobimba esepela, bamboka nyonso ya mosika ezala na esengo. Mapata ya mwindu ezingi ye, bokonzi na ye ezali ya bosembo mpe ya bolamu. Moto ya somo etambolaka liboso na ye. Ya solo, moto ya somo etambolaka liboso na ye, ezikisaka banguna na ye bipai nyonso. Bamboto ya bankake na ye ezali kongenga, mokili mobimba emoni yango mpe ezali kolenga. Bangomba ezali kopanzana lokola mafuta, pamba te Yawe, Nkolo ya mokili mobimba, azali koya. Likolo ezali kolakisa polele bosembo ya Yawe. Bato ya bikolo nyonso bamoni nkembo na ye. Soni na bato nyonso oyo basambelaka bikeko, baoyo bamikumisaka mpo na makambo ya mpamba. Banzambe nyonso bafukamelaka Yawe. Yawe, bato ya Sion bayoki yo, batondi na esengo. Bavile ya Juda esepeli mpo yo oye kokata makambo. Pamba te yo, Yawe, oleki banzambe nyonso, ozali mokonzi monene ya mokili mobimba. Bino bato bolingaka Yawe, boboya mabe. Yawe abatelaka bomoi ya bato na ye, alongolaka bango na maboko ya banguna. Moi ebimeli bato ya bosembo, esengo ezwi bato ya mitema malamu. Bino bato ya bosembo, bosepela mpo na Yawe, bosakola ete azali Nzambe ya bosantu. Psaume 98 to 98, sous-titre Kobetela Yawe maboko. Boyembela Yawe nzembo ya sika mpo asalaki makambo ya kokamwa. Alongi na nguya na ye ya Nzambe. Yawe alakisi ete azali mobikisi. Amonisi bosembo na ye na miso ya bikolo nyonso. Akokiseli bato ya Yisraele makambo oyo alakaki na bolingo mpe na bolamu na ye. Tii na suka ya mokili, bamoni ete Nzambe na biso abikisi biso. Bato nyonso ya mokili, bobetela Yawe maboko. Na esengo nyonso, boyembela ye banzembo. Boyembela Yawe na lindanda, bobetela ye lindanda na miziki ya kitoko. Bokumisa ye na bankelelo, na bampiololo ya maseke. Bobetela Yawe Mokonzi na biso maboko. Ebale monene engala na biloko nyonso oyo ezali na kati. Mokili na bato oyo bafandaka wana basepela. Baebale ebeta maboko, eganga na esengo nzela moko na bangomba. Pamba te Yawe azali koya mpo na kotambwisa mokili. Akotambwisa mokili mobimba na bosembo, akokata makambo ya bikolo nyonso ndenge ekoki. Psaume 99 to 99 sous-titre Yahweh azali mokonzi. Yahweh azali mokonzi, bato nyonso ya mokili bazali kolenga. Kiti na ye ezali na likolo ya ba-cherubin, mabele ezali koningana. Yawe azali monene na Sion, ya solo azali mokonzi ya bikolo nyonso. Bakumisa yo Nzambe ya monene mpe ya sukisa, ya solo ozali Nzambe ya bosantu. Bakumisa nguya na yo, yo mokonzi, olingaka bosembo, opesa mibeko mpo na kobongisa bizaleli ya bato, otya bolamu mpe bosembo na Yisraele. Bokumisa Yawe Nzambe na biso, bofukama na se ya makolo na ye, ya solo azali Nzambe ya bosantu. Moize na Aron bazalaki banganga-nzambe na ye. Samuel mpe azalaki kobelela ye, azalaki kobenga Yawe mpe ye azalaki kopesa bango eyano. Azalaki koloba na bango na kati ya likonzi ya milinga. Bango bazalaki kotosa maloba na ye mpe mibeko oyo azalaki kopesa bango. Yawe Nzambe na biso, yo moko ozalaki kopesa bango eyano. Olakisaki bango ete ozali Nzambe oyo akangaka motema, kasi opesaki bango etumbu ntango bazalaki mabe. Ya solo opesaki bango etumbu ntango basalaki mabe. Bokumisa Yawe, Nzambe na biso, bofukama liboso ya ngomba na ye ya bosantu, pamba te Yawe Nzambe na biso azali Nzambe ya bosantu. Psaume 100. Sous-titre Bikolo nyonso ezali ya Yawe. Bato ya mokili mobimba boyembela Yawe. Bosalela Yawe na esengo, boya epai na ye na banzembo, bosepela. Bondima ete Yawe azali Nzambe, ye moto asala biso, tozali bato na ye, tozali ekolo na ye, bameme oyo ye abokolaka. Boya na lopango na ye mpo na kokumisa ye, bokota na ndako na ye mpo na koyembela ye. Bopesa merci na Nzambe na biso, pamba te Yawe azali malamu koleka, bolingo na ye ezali na suka te, ekotikala seko bileko na bileko. Psaume 101 sous-titre Mokonzi ya mboka apesi Yawe elaka. Nakoyemba makambo ya bosembo mpe ya solo, Yawe, nakoyembela yo nzembo. Nakokangama kaka na nzela ya malamu. Ntango nini okoya epai na ngai? Nakotambwisa libota na ngai na motema moko. Nakotia miso na makambo ya mabe te. Nayinaka bizaleli ya bato oyo baboyaka Nzambe. Nakoki kokota na makambo na bango ata moke te. Nalingaka bato ya mitema mibale te. Nandimaka kozala esika moko na bato ya mabe te. Nakosukisa bato oyo batongaka baninga. Naboyaka baoyo bamonaka bato mpamba mpe bamivimbisaka na lolendo. Na kati ya mboka nakoluka bato ya malamu mpo nafandisa bango penepene na ngai. Moto oyo azali na ezaleli ya malonga, ye wana moto nakotia motema. Bato oyo bakosaka bakoki kofanda epai na ngai te. Bato ya lokuta bakoki kotelema liboso na ngai te. Mokolo na mokolo nakozala kosukisa bato mabe nyonso na kati ya mboka. Nakolongola bato nyonso ya mobulu na mboka na Yawe. Psaume 102. Sous-titre Pasi pe elikya. Yawe, yoka losambo na ngai, ndimela ngai, nazali kolela epai na yo. Kopesa ngai mokongo te. Tia matoi epai na ngai ntango nazali na mpasi. Pesa ngai eyano noki ntango nazali kobelela yo. Yawe, yoka losambo na ngai, ndimela ngai, nazali kolela epai na yo, kopesa ngai mokongo te. Tia matoi epai na ngai ntango nazali na mpasi, pesa ngai eyano noki ntango nazali kobelela yo, pamba te mikolo na ngai ezali kokende lokola milinga. Makasi na ngai nyonso esili, motema na ngai elembi lokola matiti oyo bakata, nazali lisusu na mposa ya kolia te. Nazali kolela butu moi, natikali kaka mikuwa mpamba. Nakomi lokola ndeke corneille na esobe ya zelo. Lokola ndeke mosusu ya butu oyo efandaka na bandako ya kokufa. Nalalaka te, natikali kaka ngai moko lokola mwa ndeke oyo etikali yango moko na likolo ya ndako. Mikolo nyonso banguna na ngai bazali kotumbola ngai, na kanda nyonso bazali kofinga ngai. Putulu ekoma nde bilei na ngai. Nyonso oyo namelaka esanganaka na mai ya miso na ngai ya kolela. Na kanda mpe kosilika na yo, osimbi ngai mpe obwaki ngai mosika. Bomoi na ngai ekomi. Kosila lokola moi ya mpokwa. Nakomi kokauka lokola lititi. Kasi yo Yawe, ozali na bokonzi seko, bato ya bileko nyonso bakozala kokanisa yo. Okomimonisa, okoyokela mboka Sion mawa ntango ekoki mpo osalisa yango. Ya solo ntango ekoki mpenza, Nkolo, ata epanzana, basali na yo balingaka yango, bayokaka mawa mingi na ndenge mabanga na yango epanzana. Yawe, bikolo nyonso ekotosa yo, Nzambe na biso, mpe bakonzi nyonso bakondima lokumu na yo. Ya solo, Yawe akotonga lisusu Sion mpe akomonana na nkembo na ye. Akondima losambo ya bato ya mawa, akobwaka bango lisusu te. Bakoma yango na mokanda mpo na bato ya eleko oyo ekoya. Bongo bana oyo bakobotama nsima bakokumisa yo, Yawe. Olobi bakoma yango na mokanda mpo na bato ya eleko oyo ekoya. Bongo bana oyo bakobotama nsima bakokumisa yo, Yawe. Wuta na ndako na ye ya bosantu kuna na likolo, Yawe agumbami mpo na kotala mokili. Azali koyoka kolela ya bato ya boloko. Akobimisa baoyo bakangami na molili ya somo. Bongo Bakosakola na Sion ete Yawe azali Nzambe. Bakoyemba lokumu na ye na Jerusalem. Bato mpe bakonzi ya bikolo nyonso bakosangana kuna mpo na kokumisa Yawe. Yawe akomisi bomoi na ngai mokuse, asilisi makasi na ngai liboso ete ntango ekoka. Bongo nalobi, Nzambe na ngai, ozali na suka te, kokata bomoi na ngai na kati te. Ezali yo moto osala mokili, likolo esalama na maboko na yo. Nyonso wana ekolimwa, kasi yo okotikala. Mokili na likolo ekolemba lokola elamba enzuluki. Okotika yango ndenge batikaka elamba, ekokende, ekozala lisusu te. Kasi yo okozala kaka ndenge ozali. Bomoi na yo ezali na suka te. Nkolo, bana na biso bakozwa esika ya kofanda, mpe bana ya bana na bango bakozala seko bato na yo. Psaume 103. Sous-titre Merci na Nkolo. Nalingi kopesa Yawe merci na motema mobimba, nalingi kokumisa Nzambe ya bosantu. Nalingi kopesa Yawe merci na motema mobimba, nakoki kobosana bolamu na ye ata moke te. Ye moto alimbisaka masumu na ngai nyonso mpe abikisaka ngai na maladi nyonso. Ye abatelaka ngai mpo nakufa te. Akokiselaka ngai esengo, boboto mpe bolamu na ye. Ye moto atondisaka bomoi na ngai na bomengo. Nakomi lisusu makasi lokola elenge, lokola kombekombe oyo elembaka kopumbwa te. Yawe akotelaka bato na ye mpo na kobikisa bango. Alongisaka bato nyonso oyo bazali konyokwama. Ye moto alakisaka banzela na ye na Moize. Ya solo, Ye moto alakisaki banzela na ye na Moize, amonisaki bato ya Israele misala na ye ya minene. Yawe azali motema malamu mpe ayokelaka bato mawa. Asilikaka noki te mpe atonda na boboto. Asambisaka likambo ntango molai te mpe kanda na ye eumelaka te. Apesaka biso etumbu te ndenge ekoki na masumu na biso, mpe azongiselaka biso mabe te ndenge ekoki na mabe na biso. Ndenge likolo ezali mosika na mabele, se ndenge wana Bolingo na ye ezali molai mpo na bato oyo batosaka ye. Ndenge epai moi ebimaka ezali mosika na epai elalaka, se ndenge wana mpe ye abwaki masumu na biso mosika. Ndenge tata alingaka bana na ye, Se ndenge wana mpe Yawe alingaka bato oyo babangaka ye. Ye akanisaka ndenge asalaki biso, ayebi ete tozali kaka mabele. Moto aumelaka na mokili kaka lokola lititi, akolaka lokola fleur ya bilanga. Soki mopepe eleki wana, fleur yango ekufi, mpe esika yango ezalaki eyebanaka lisusu te. Bolamu mpe bosembo ya Yawe ebanda kala, ndeko na ngai. Ekozala seko mpo na bato oyo batosaka ye, mpo na bana na bango mpe bana ya bana na bango, mpo na baoyo babatelaka boyokani na ye mpe batosaka mibeko na ye na motema moko. Yawe atya kiti na ye ya bokonzi kuna na likolo. Azali mokonzi ya biloko nyonso. Bokumisa Yawe, bino baanzelu na ye, bino bilombe oyo botosaka mitindo na ye noki. Bokumisa Yawe, bino milimo nyonso ya nguya, bino basali na ye oyo bokokisaka nyonso ye alingaka. Bino nyonso na biloko nyonso oyo Yawe asala, bokumisa Yawe na bisika nyonso ya bokonzi na ye. Ngai mpe nalingi kopesa Yawe merci na motema mobimba. Merci Nkolo. Merci. Merci papa. Psaume 104, sous-titre Lokumu na Nzambe oyo asala likolo na nse. Yawe, nalingi kokumisa yo na motema mobimba. Nzambe na ngai, yo ozali monene mpenza, olata lokumu mpe bokonzi lokola elamba. Omizipa kongenga ya moi lokola kazaka, otanda likolo ndenge bapikaka ndako ya kapo. Otonda ya solo, otonga ndako na yo kuna na likolo ya bamai. Okumisaka mapata lokola sharete na yo ya etumba. Otambolaka na mapapu ya mopepe. Otindaka mipepe lokola bantoma na yo. Ozwaka bamoto ya nkake lokola basali na yo. Opika mabele na likolo ya bafondasio na yango, mpe ekoki koningana ata moke te. Ozipaka yango na mai lokola elamba, mai emataka tii na songe ya bangomba. Ntango ogangelaka yango, ekitaka noki. Obetisaka nkake mpe mai yango ekimaki. Ya solo, obetisaki nkake mpe mai yango ekimaki, Nkolo na ngai. Emataki bangomba mpe ekitaki lisusu. Esanganaki na esika oyo yo obongiselaki yango. Otiaki ndelo oyo yango ekokaka koleka te, mpo eya lisusu kodindisa mokili te. Obimisaka mai na se ya mabele mpe elekaka na katikati ya bangomba. Kuna banyama nyonso ezwaka mai ya komela, mpe bampunda ya zamba esilisaka posa na yango ya mai. Bandeke efandaka penepene ya mai wana mpe eyembaka na kati ya bitape ya banzete. Banda esika ovandaka, onokisaka mbula likolo ya bangomba. Mabele etonda na biloko oyo yo osala. Obimisaka matiti mpo na banyama mpe bandunda mpo na bato. Boye mabele ebimiselaka bango biloko ya kolia. Vino esepelisaka mitema ya bato. Mafuta engengisaka bilongi na bango, mpe bilei epesaka bango nzoto makasi. Banzete ya minene eliaka malamu, ata mpe banzete ya sedre ya Liban oyo yo moko okona. Kuna bandeke ya mike esalaka bazala na yango, bandeke ya minene eponaka banzete ya sika. Bangomba ya milai ezali mpo na bantaba ya zamba, mpe bampuku ya ngomba ebombamaka na se ya mabanga. Kosala sanza mpo bato bakoka kotanga mikolo, opesa moi ntango na yango ya kolala, otindaka molili mpe oyindisaka butu ntango banyama nyonso ya zamba etambolaka. Bantambo egangaka ntango elukaka banyama. Wana ezali ndenge yango esengaka yo bilei. Ntango moi ebimaka, bantambo ezongaka mpe ekendeke kolala na bisika na yango. Bato babimaka na bandako na bango na ntongo, bamonaka mpasi na mosala tii na mpokwa. Yawe, mokili etonda na biloko yo osala, osala yango nyonso na mayele. Ebale monene ezali modindo mpe molai bipai nyonso, etonda na banyama ya minene na ya mike. Moto moko te akoki kotanga yango. Kuna bamasuwa etambolaka na elima ya somo oyo yo osala mpo osakanaka na yango. Biloko nyonso wana etalaka se yo mpo opesa yango bilei na ntango ekoki. Soki opesi yango bilei, eliaka. Soki ofungoleli yango maboko, etondaka. Soki obombi elongi na yo, ebangaka. Soki olongoli pema na yango, ekufaka mpe ezongaka mabele. Soki ozongiseli yango pema na yo, ezwaka lisusu bomoi. Na mokili mobimba, obimisaka biloko ya sika. O Yawe, sala ete lokumu na yo eumela seko. Yawe, sepela na misala na yo. Soki otali mabele, yango eninganaka. Soki osimbi bangomba, yango ebimisaka milinga. Yawe, nakoyembela yo na bomoi na ngai mobimba. Nzambe na ngai, nakokumisa yo tii liwa na ngai. Yawe, ndima ete nzembo na ngai eyokisa yo esengo. Nasepeli mingi mpo yo ozali Nzambe na ngai. Longola bato ya masumu na mokili, bato ya mabe bazala lisusu te. Yawe, nalingi kokumisa yo na motema mobimba. Aleluya! Bokumisa Yawe. Psaume 105. Sous-titre Bolamu oyo Nzambe asali bato na ye. Bokumisa Yawe, bosakola ete azali Nzambe na biso. Boyebisa bato nyonso misala na ye ya minene. Boyembela ye, bobetela ye miziki. Boloba makambo na ye nyonso ya kokamwa. Bino bato botosaka Yawe, bosepela. Bozala na mitema esengo, mpo ye azali Nzambe ya bosantu. Bobaluka epai ya Yawe ya nguya nyonso, boluka ntango nyonso kozala na ye. Bino bato ya libota ya mosali na ye Abrahama, bino libota ya Jakob oyo ye apona. Bokanisaka mikano oyo azwaki na makamwisi ya minene oyo asalaki. Ye azali Yawe Nzambe na biso, ye moto atambwisaka mokili mobimba. Ntango nyonso akanisaka boyokani na ye, ndenge azwaki mikano mpo na mabota nyonso oyo ekoya. Asalaki boyokani yango na Abrahama, akatelaki yango seleka na Izake, azongelaki yango na Jakob. Yango ekomi boyokani ya seko mpo na ekolo ya Yisraele. Alobaki, Napesi bino mabele ya Kanaan, nakabeli bino yango libela. Na ntango wana, bazalaki kaka mwa ndambo ya bato, bazalaki bapaya na kati ya bikolo, bazalaki ntango nyonso kolangwa. Tolobi boye, bazalaki ntango nyonso kolongwa na mboka moko mpe kokende na mboka mosusu, kolongwa na ekolo moko mpe kokende na ekolo mosusu. Kasi Yawe atiki moto moko te anyokola bango. Apesi bakonzi etumbu likolo na bango. Azalaki koloba, Bosimba te bato na ngai oyo napona, bosala mabe te na baprofete na ngai. Akotisaki nzala na mokili, eloko ya kolia ezalaki lisusu te. Atindi moto moko na Egypte liboso na bango. Ezali Joseph oyo batekaki lokola moumbu. Bakangaki ye makolo na bibende mpe batie ye minyololo na nkingo. Tii ntango maloba ya Yawe elongisi ye, pamba te ayebisaki polele makambo oyo ekoya. Mokonzi ya Egypte atindi batika ye. Bongo balongoli ye minyololo, atie ye mokonzi ya biloko na ye mpo atambwisa misala na ye nyonso. Bato minene bazalaki kosalela ye, azalaki kopesa mayele na bambuta-muntu ya mboka. Sima Jakob akoti na Egypte. Bato ya Israele bakomi kovanda na mboka ya bapaya. Nzambe akomisi bato ya ekolo na ye ebele, apesi bango makasi koleka banguna na bango. Abongoli mitema ya ba-Egyptien, bakomi koyina bato na ye mpe ba kokosakosa bango. Bongo Nzambe atindi Moize na Aron, basali oyo ye aponaki. Bango basali makamwisi epai ya Baegyptien ndenge Nzambe azalaki kotinda bango. Nzambe atindi molili makasi, kasi Baegyptien baboyi kotosa ye. Abongoli mai makila mpe abomi bambisi oyo ezalaki na kati. Magorodo etondi na mboka tii na bandako ya bakonzi na bango. Nzambe alobi, Bongo banzinzi ya ngenge eye, mpe bangungi etondi bipai nyonso. Esika ete mbula enoka malambe, Nzambe atindeli bango mbula ya mabanga, bakake ezikisi mboka na bango. Abebisi bilanga na bango ya vino na ya fiji, mpe abukibuki banzete na bango nyonso. Na motindo na ye, magonko ebimi na makelele ebele. Elei matiti nyonso ya mboka, esilisi biloko nyonso oyo ebotaki na mabele. Abomi bana ya liboso nyonso ya Baegyptien, baoyo bazalaki mbuma ya liboso ya mabota na bango. Nsima abimisi bato na ye na ebele ya argent mpe or. Moto moko te atikalaki na nzela. Egypte mobimba esepelaki mpo bakei, pamba te bazalaki kobanga bango mingi mpenza. Nzambe atandi milinga mpo ebatela bango mpe abimisi moto na butu mpo engengela bango. Basengi mpe atindeli bango bandeke ya minene. Atondisi bango na mapa oyo eutaki na likolo. Afungoli libanga, mai ebimi, esopani lokola ebale na kati ya esobe. Pamba te azalaki kokanisa elaka ya bosantu oyo apesaki na mosali na ye Abraham. Abimisi bato na ye na esengo nyonso. Bato oyo aponaki bazalaki kosepela mingi mpenza. Apesi bango mabele ya bikolo mosusu, bazwi biloko oyo bango moko bakonaki te. Yawe asalaki boye mpo babomba mibeko na ye mpe batosa mitindo na ye nyonso. Aleluya! Bokumisa Yawe! Psaume 106, sous-titre Losambo ya Israël na mboka ya boombo. Alleluia! Bokumisa Yawe mpo azali malamu. Bolingo na ye ezali na suka te. Nani akokoka kokumisa ye na ndenge ekoki mpe koloba makambo ya minene oyo Yawe asala? Esengo na bato oyo balandaka mibeko ya Yawe mpe basalaka makambo ya bosembo. Yawe, yo moto olingaka ekolo na yo, kanisa biso. Mokolo okobikisa yango, kotela biso. Bongo tokomona bolamu ya baoyo yo opona. Tokoyoka esengo na bato na yo, mpe tokozwa lokumu esika moko na ekolo na yo. Pamba te tosalaki masumu lokola bakoko na biso, tobungaki nzela ya solo, tomemaki ngambo. Tango bakoko na biso bazalaki na Egypte, bayebaki ntina ya makamwisi ya Yawe te. Babosanaki ebele ya bolamu oyo asalaki bango. Batombokelaki ye pembeni ya ebale ya Montane. Kasi Yawe abikisi bango mpo azali Nzambe na bango, mpo alakisi nguya na ye ya monene. Ebale ya Motane mpe yango ekauki. Nsima amemi bango na kati ya bamai lokola na nzela ya esobe. Alongoli bango na maboko ya banguna, abotoli bango na maboko ya bayini. Bamai ezipaki banguna na bango, ata moko te na kati na bango ebikaki. Bongo bandimi maloba oyo Nzambe alobaki mpe bakumisi ye na banzembo. Kasi babosani noki misala oyo ye asalaki, batiki kokokisa mikano na ye nyonso. Na esobe ya zelo babandi komeka Nzambe, bakomi kolanda baposa ya mitema na bango, mpe Nzambe apesi bango biloko oyo basengi. Kasi bango bamoni yango moke. Esika bazalaki na esobe, bayokeli Moize zuwa mpe na Aron mosali ya bosantu ya Yawe.